Film na biso ezo continuer, voilà cinquième partie. Likambo nini balobi Angelo oyo nayebi. Lisolo ebebi bandeko. Mokolo ya kitoko, mokolo ya libala. Voilà moninga akomi lokola likama mpo na baye oyo bakobalana. Ekomi bongo elongi mosusu mokolo ya libala. Voilà tomoni bato nyonso na confusion. Franka. Franka, talk to me. Franka, lobela ngai. Talk to your own Lobela mother. ngai ko mama na yo Franka. Talk to me. Eh, lobela ngai. Mama, I'm tired. nalembi. Please stop crying Pardon. and begging Eh, me. tika kolela pe kobondela ngai. Because you only make my Parce pain que and boye frustration obakisa nga kaka pasi. more unbearable. Eh, ekoma susu insupportable mama. Do not push me to suicide. Tala, kolinga te na miboma eh? Yo, omiboma? Yo, olobi suicide? Hey. Balobi kombo yango pasi suicide. Ekomi mwana alobi na komiboma. Desmond, na niveau yo. Franka. Eh ngai nzambe na ngai. Mama, mama. Yoka pardon. Tolobi ebele na makambo oyo. Tala, Edith apekisi biso. Eloko yango alobeli biso eza tellement makasi mpo to permettre makambo ekwei wana esalemaka bongo. Toza eloko ya kolobela bino te sikoyo. Mpo ndenge eza wana apesi mitindo toloba te. Zela nanu. Malembe, malembe mwana. Eh, malembe pardon, sano calme. Omiyoki mambo olobi? Apesi yo mitindo yo oloba te. Pe yo pe ovandi ondimi. Oui, oui, oui. Hey! Tala, tokosala autrement te. Ata ko bosali nini awa, ata ko bogangi, ezalaka ndenge wana. Desmond makambo nde ezoloba wana. Juliette, mama Juliette. Franka, bayoka nani wana? Nasengi sikoyo yo na mama na yo bolongwa awa. Nga nde nalingi nabanda eh, nuit de noces, lune de miel ya babalani elingi obanda. Botika biso pardon. Nalingi na nga te moto, li, moto moko aya kotia kaka na, ma, na masolo ya mabala. Bebe, oh mon amour. Bazotala spectacle na misu na bango. Bazwi ye na nzoto, tala ndenge bazosamba ye. Babandi sikoyo ko corriger ye. Babandi kobeta sikoyo nani wana Edith. Ba mama bokilo mibale eh, basangani. Balobi yo nde oza monguna. Babandi kobeta ye, atia so monoko, atia mibeko na ye ndenge atiaka. Ba mama bokilo balobi mobeko na bino bino. Eh, batala boye mibale baye na bambeli. Eh, Juliette, tala, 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 tala. Desmond. Bango mibale basimba bambeli. Eh, baloba nini? Baye ko défendre Edith. Donc akomi intouchable na ndako oyo. Moto ameka kosimba ye te. Donc ye mokonzi mpenza moto asimba te. Abandi koseka ti na suka. Eh ngai bosakanaka ko. Alors bomoni yango ti. Bato bango motala kaka ye. Bato bakomi koyoka kaka ye. E bambele ekwei. Et voilà, baza obligé babomba secret na Franck na Desmond. Awa eza su ndako ya bolingo te, eza su ndako ya libala te. Po oyo akoti makambo oyo alobi libala ekomi ya ye. Edith abotoli nanu libala ya moninga na ye Franka, ensuite a oblige bango pe baloba lisolo wana te, babeta ata lisolo na mutu te. Voilà, donc koyamba moto na ndako mpo na bango ekomi likambo mabe. Nalobi na nga te yo banda kotala bilongi ya bato obanda koboya bato na ndako na yo te, yango te, keba. Awa nde eza likambo ekoyi mpo filme na biso ekoma elengi. E, bango nyonso babimi elongi ya mawa na bavalise. E, bake na bango Franka na Desmond na malembe nyonso na mawa nyonso bazobima. Bamama mibale mpe na nsima na mawa bazolanda. Oh, ekomi nini yango? Natuni ye, bino bavalise wana boke nango wapi? Ya nani valise? Babaluki bayoka nani azoloba. Ekomi Edith. Soki nabandeli kaka motuna natuni, ekozala na ba conséquences. Tia yo na kake beta yo. Mama Malembe, s'il te plaît. Eza ba valise ya Franka. Edith. Abimi akende ndenge osengaki. Akobima na motuka moko te ya lopango oyo. À vrai dire, lokola bo ignore nga ntango napozaki bino question mbala liboso awa, bino nyonso bokwei na mbeba, bosali infraction, boza na, boza na sanction wana. Nasangisi na oyo mama na yo asali, azobelela kake ebeta ngai. Eloko mpe te ekoempeshe kake wana ebeta yo, ekausa yo, okoma ata likaku. Likambo nano omona te na vie na yo, zela. Bon, d'accord, nako ignore yango. Franka, tala, punition na yo eza ke yo kobima so lopango te ti nga moko nakopesa ordre ya kokende. Ozotikala na ndako oyo, osala misala nyonso ngai nakopesa yo sikoyo banda lelo. Tala, yoka ngai, wana ekozala jamais possible ntango naza awa, au grand jamais. Olobi bongo, eh? Jamais. Franka, donc yo na mama na yo bolobi ndenge moko, eh? Edith, pesa nga réponse, oui ou non. Mpe yo ozoloba na mwana nga boye ndenge nini ko na mabe nyonso? Mama, pardon, za na kimia. Mama, pardon. Na ndimi natikala. Bango nyonso bazokamwa kaka. Nsima loboko amamoli ye mbata. Do olingi nabakisa mbata mosusu mpo elongola yo kindoki nyonso balatisi yo na mwana mwasi oyo Desmond? Nsima loboko. Do bango nyonso babima na bampeve wana na milimo mabe. Yo nakobakiselo mbata mosusu soki ozokontinue koyo kotosa ye. Ekoki yo yeba, Desmond na Franka, napesi bino 10 secondes. Soki bino mibale mpe bavalise oyo ya Franka ekoti na ndako te, boza na ngambo. Azotangela bango 10 secondes, ake mpe na ndako akodenda yango. Nini yango? Soki olingi osala nini, olingi osala nini koyo Desmond? Eh, ebandi ndenge nini? Olingi osala nini? Bazotosa kaka mongongo ya nani? Ya Edith. Bango wana bazongi mbangu, bazotosa madame. E mama, pardon, malembe, malembe, pardon mama, esala mpasi te, malembe, pardon. Donc moto azaka moko alobaka na ndako oyo, bango nyonso batosa ye. Voilà, elongi ya mawa kaka. Banda bautaka libala na kati église, makambo nyonso ezalaka su na esengo te, likolo ya nani? Ya mwana mwasi bayambaki na ndako oyo. Franka na Desmond, na nkombo ya eloko nyonso ezokanga bino, boyebisa nga sikoyo, qu'est-ce qui se passe? Franka, mais bana na koloba ko mpo mama no abimi na mai na miso, hein? Akoki kondima osusu te lelo mpo na makambo osali ye wana. Sikoyo operdre na famille na yo moko mpe tu t'en fous. Mpe ngai, jamais, plus jamais nakoki kolimbisa yo na Desmond, parce que bosali ete la pauvre mama oyo abima na motema ya pasi mpo na likambo oyo ya moto oyo mwana mwasi oyo akangi contre bino. Mama, toza na eloko ya koyebi biso te sikoyo. Tokoki te parce que apesi mitindo toloba te. Yo yo obandi lisusu, eh? Sinon quoi? Ye nde akomi nani? Ye mwasi oyo nani? Akomi nani mpo alobela yo, apesa mitindo olobela nga te eloko oyo ezobebisa makambo nyonso na ndako oyo? Ye nde nani? Mama, pardon, s'il te plaît, mama, tika obondela ngai. Franka, lobela ngai, c'est quoi le problème, hein? Donc bolingi sikoyo na banda olongola bilamba, nakoma bolumbu, nsima boloba ale ase. Yo koma osti. Ekomi ya bamama bokilo. Mama bokilo na kiti akwei. Oyo eza kaka avertissement. Oh, mon amour. Bébé Desmond. Desmond. Nalobi yaka awa sikoyo. Voilà ye mpe atosi. Bango mibale na, na nsima bazotala. Oyebi nga na ye ndako ya libala yango oyo. Ntango toza awa lune de miel, nuit de noces bato bazelaka yango oyo. Bango ata baboyi kobima, bavanda wana batala ndenge babalani basepelaka mokolo ya libala. Yango na j'attends, embrasse moi, mon bébé. Akoki te tala ye wana bimi, Frank akei. Mpo babalani babandi nuit de noces. Voilà coup d'état oyo esalema na miso makasi. Voilà mama bokilo ake na soni. Amoni spectacle ebandi. Eh, Desmond boke mopanzi. Oh, aza mobali quand même. A, a, a maîtriser situation après tout. Franka. Nayebi makambo oyo ezosalema na chambre kuna ya Desmond ezosala mpasi. Nayebi ezosala mabe. Mais mpo na kolongola kaka makambo nyonso na motu na yo, pardon, fongola porte. Yaka tosolola, pardon. Hein, fongola porte tosolola ko. Nalingi natia point final na oyo nyonso eza kosalama na ndako oyo. Mais il faut opesa ngai nanu ba information moko sur. S'il te plaît. Oh, quel malheur. Franka, tala, nakolinga te kotala bato mosusu balelaka boye. Mais yo na Desmond bokolela te jusqu'à ce niveau-là. Nalingi yo mingi. Hein? Soki omoni ke présence na nga mpe ezosala mabe nakokende. Mpo nayebi ke nalingi yo mingi. Mpe nalingi yo na Desmond na bomoi na nga mobimba. Mpe nakobunda mpo na bino mibale ntina kolonga. Ou soit nandima kokufa na kati ya bitumba. S'il te plaît. Réponse eza kaka te. Oh, s'il te plaît. Maman, oyo moto obengi eh, assez to c'est trop. Nayoki mpe buzoba bozosala na ndako mpe mingi. Moto oyo boyeba ke azolongwa na ndako oyo. La police baye awa mpo ngai nabengisi bango. Alors nasukisi wana. Mama, mama okoki te ekanga Franka pardon. Franka. Oyebi nazoyeba na ngai te eloko nini yo na Desmond bokomi boye mpo na nini? Nde nauti oloba il y a quelques minutes. Ngai nakozala mosika, nakozala awa te, me nakoki jamais kobima na makambo oyo. Alors nasuki wana. Alors policier sala mosala na yo. Nzoka babengi la police bakanga nani Edith. Oh mama, obengi la police baya kokanga ngai. Ah, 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 ah. Ok, kumisa Nzambe na yo. Tala nga bien naza kuluna te. Ekoki kozala ba assassin nde baya awa. La police kutu te. Sale pute. Ok, très bien. Alors, officier, nakoki kozwa ata minute moko en privé ngai na Desmond. Eh, eh, te, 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 te. Na ndako na ndako na ngai naza jamais. Alors, officier, bosala mosala na bino. Okomi nani yo? Ozokoma luka ba droit na yo awa sikoyo. Eh, bosala mosala na bino. Maman, arrêtez. Desmond na Franka. Soki nazwi chance ya kosolola na bino te na minute oyo, tala bokondane nga te na makambo ekoya nsima soki nabimi na lopango oyo. Officier, bozela nini? Eh, madame, yoka ngai. Bato oyo baza na droit na bango kosolola en privé eza nango mabe te. Tokoki mpe te kopimela ye droit na ye na eloko asengi. S'il te plaît mama, yoka nanu. Eh, eza yango bongo mama. Eh, oh. Franka. Soki kaka dans 1h30 minutes naza libéré te na maboko ya la police, nazongi na ndako oyo te, nazokende siko koloba nyonso na ndenge bobomaka moto na ndako oyo mpe bokenda kobwaka ebembe na ye. Tala, bomeka kutu te, boloba kutu te oyo nakosi, parce que ekozala ta parole contre la mienne. Osala boye vraiment, yeba malamu bozosala yango mbangu yango. Yo vraiment ozalaka boye mpo ya nini ko? Donc baza kaka na kati ya motambo. Moto aza na motambo azoka pasi, mais aza obligé andima kaka. Baboyi na bango kobima na motambo oyo. Faka Desmond, ah, mama comprendre te, azoprotege bato alors ke bato yango baza na mposa kotosa ye te, baza na mposa kotosa mama te. Na ntango oyo bazotosa nde nani? Edith. Mama avandi, apemi na ye, mwa ngonga eleki. E baye kofukama. Tala, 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 mama, pardon, nabondeli yo, pardon, s'il te plaît mama, tika ma mama, nabondeli yo, pardon. Mama, s'il te plaît. You know what to do if Tala. you want me to tell the Boyebi eloko bokosala mpo bopermettre ngai natika ye mpe azala libéré. Franka, Desmond. What do you want us to do? Eh, olingi sikoyo tosala nini ko mama? That Edith. Ndenge kaka Edith azomanipule bino mibale, eza susu likambo ya kodouter te. I want to know Nalingi why nayeba and pourquoi, how. comment. What is she Eloko nini yango azomanipule bino na nsima? E mama, olingi kaka baloba. You won't e tell donc boboyi kolobela nga. Even in her Ah, absence? même l'absence na ye. Mom, Maman, s'il te plaît, maman. It's not that we Eza nango te keno toboyi na nko, toboyi koloba. Non, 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 eza kaka ke eh, eh, maloba ekei. Mama, tokoki te o. You can? Yo koki te kolobela nga. Desmond, Desmond. You took Frank Donc to the church omemi Franka lelo na église. Joined in holy Na église kuna fallait bobala na libala officiel, mais na ndako awa ozongi, okomi mobali ya nyoka wana lokola soki nani. Mpe yo mpe Franka, You came back to the ozongeli kaka ndako oyo esika wapi babandaki koadorer yo, bazolula yo, bazondima yo lokola nyonso. Obangi na yo mpe te moto aye akitisi yo, okomi pamba, amoni yo mowumbu. Ozwi courage ya kondima mwasi oyo aforce yo otikala awa lokola mosali domestique boyi na ye. E Nzambe, oyebi Franka aforce yo otikala awa, otalaka ndenge azosakana na bolingo oyo yo obande kozela vino mobimba. Sikoyo yango bino mbale nini ekomeli bino? I'm sorry. Pardon. I'm really sorry. Pardon mama, pardon, je suis désolé. Tala, tika mamba wa pardon zawa te. Bolobela ngai eloko nalingi koyoka. And if you're not ready, Mpe soki boza prêt te, leave my presence. Bolongo na présence na ngai. What is she Eh. blackmailing you with? Sikoyo azokosa bino na nini? Azomanipule bino pourquoi? Boloba. Hey, suka wana. Mama tuni na tuni na baversion nyonso, azwi ata réponse te. Bango mibale mpe bazoboya kaka kolobela ye. Voilà mpo bayebi moto asala ba preuve ke moto akufaki na ndako oyo. Oyo voilà ezalaki mokolo babongisaki mpo na libala, ekomi mokolo ya bangambo oyo bilongi esekaka suu te. Desmond, donc vandi no kaka pamba bongo, baplano eza nini sikoyo eh? Ozomona kaka aventure, nalobi te ke eza aventure. Ebo sikoyo naloba nini? Koloba na nga mpe suu te ti okosala quelque chose. Nga mpe nazo planifie nini nasala na makambo yango te. Tala, oh, osala ba jeu eh? Sikoyo oyebi bien ke bapesi biso une heure epai ya nani Edith, ozofanda na yo navandi pamba te. Bon, est-ce que oyebi oyebi oza na idée te na makambo faut tosala? Zela nga nazo raisonner. Donc linga na ah, nga nasunga yo. Tala, nayebisi yo soki o échoué, o libéré ye te, ngai mpe nakomiboma awa mpe nakufi na ngai. S'il te plaît, sala quelque chose. Desmond, s'il te plaît, soki olinga ngai ya solo mpenza, sala quelque chose. Obimi eh? Olobi obimi, oke wapi? Nakende kosala eloko ebongi nasala. Voilà, la police ntango auti kokanga Edith, ye mpe Edith alobi napesi bino 1h30. Ngonga wana soki eleki, kuna na la police nabeti lisolo ya liwa ya moto na ndako na bino. Mpe nzoto wana ngai nabimisaki bofuti nga mbongo ebele. Bino na ngai toza ba complice ya crime. Eza likambo moke te, faut ko éviter. Mobali oyo azokoka susu te. Voilà tomoni ye quelque part. Ake wapi alobi asala quelque chose, tolanda. Voilà na moto moko na motuka. Bonjour. Alors nasengaki oya na 1 million de naira cash. Wana ezalaki mpo na eh, ma nasolola na inspecteur ya la police mpo mama na yo mutu a ordonné arrestation. Nga na kosala tout sikoyo na libérer mwasi na yo vi ba relation naza nango na bakonzi oyo baza na dossier wana nde kaka osengaki mpe. Alors mbongo yango eza wapi? D'accord, okozwa mbongo. Mais ya liboso eza na video moko awa naza na posa natalisa yo. Ye pa ye na ba preuve mosusu elingi oloba nini? Azwi laptop donc amemi moto moko na ba preuve mosusu. Quoi? Oh, ozwi ba image oyo pe wapi? Ozotala elongi wana eza inspecteur kaka oyo azo gérer dossier. Bakangeli mwasi na nga n'est-ce pas? Alors, tango oyebaki te ke ye moko mokonzi aza pe na ba problème na vie. Bon, d'accord. Soki Edith, masolo ekomi kobongwana parce que ye pe mobali ake kosala eloko. Mama aza na ndako aza kobenga. Nayebisa yo, akofanda kuna tia kosine mikanda divorce. Bongo toyokani, ndimela nga kutu. Donc mama aza déterminé asukisa Edith alors que Edith aza na eloko azokangela bato mitif na ndako oyo. Mama ayebi masolo nyonso te. Donc azo combattre mutu akosala bango mabe koleka. Tala pardon, zela zela, nazo rappeler yo eh. Oui oui, zela. Eloko moko esalami awa. Esengeli nabongisa nano likambo moko awa. Edith abimi na kasho. Azongi boye mama azotala. Makambo yango ya solo mpenza, une heure du temps kaka elekaki. Batalani sikoyo fara fara. Donc alakisi bango ke boa na eloko te, boa na nguya te. Oh chérie, tika mama biso toke na lisolo na biso ya lune de miel. Bakataki biso nuit de noces. Ata ndenge nini tokozongela yango. Mama akoki te, andimi te. Finalement bazobanga nani na ndako oyo? Makambo boye ekosalama te. C'est impossible. E bongo lingo benga sikoyo nani? Amoni ke oui moto yango alobaki abimi pe. Hey, inspecteur, nani apesi liberation ya Edith? Eh? Abandi koyoka explication. Eza Desmond. Desmond mwana na ngai. Desmond na OPJ bayaki na bureau na yo balobi boye. Tala te inspecteur te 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 pardon. Tala tika na aventure wana ko. Ah oui. Oyo eza aventure. Oyebi eza na biloko oyo Desmond akokanisa te na mokili oyo. Oyebi ata aza na elakeli mabe to basali ye ata kindoki yango eza ya ndenge nini. Eloko nyonso oloba wana eza moko ya biloko akosala te. Donc opesi mitindo nini? Donc soki nameki kokangisa susu Edith, donc ngai awa bokokanga ngai. Eh, yongo ozopesa mitindo ya boye ndenge nini? Donc Desmond mwana ngai apesi mitindo wana, asengi ezala bongo. Tala, eh, excuse nga nanu. Tala, inspecteur kokatela telefone te pardon, yoka nanu. Voilà mibeko ebaluki. Mama azangi moto akokotela ye. Azangi moto kutu akosalela ye ata ba poursuite. Bazongi na ndako. Nini so etikali? Desmond. Tala, eloko nyonso bino bobandi kosala na kati ya na ndako esila sikoyo. Ye azobima mpe azobima sikoyo. Nani alobi bongo? Edith awa aza mwasi ngai nauti kobala, oyebi bien. Mm. Au cas où ozokanisa autrement, ndako oyo eza mpe ya nga. Alors nga nde nakoyebisa yo, nakoloba oyo akovanda mpe oyo akobima. Ah bon, inspecteur ya la police akosi te, Desmond. Donc yo vraiment réellement ovandi na ovandi te monoko nani mpe soloba. Kasi mwana mobali explique yo ke autorité ezali na ye parce que azwaki testament basigna na kombo na ye mpe na justice bandima yango. Yo nde ndima. Yo koma osti kamata mafuta ezomata, mama mafuta emati. Yo nyama oyo fokolaka so monoko wana mpo omona oyo ngai nakosala yo. Eh, s'il te plaît. Eh, mama mama tala, oyebi nini? Ozobima na ndako oyo kaka na minute tozali. Ekomi nini boye ko? Nani azotuna wana? Yo nayoki yo obengi mobali na ngai nani? Limbisanga pardon. Très bien. Mbala sima, mbala sima ozoloba bakombo wana ozobenga mobali na ngai, okoregrete oyo ngai nakosala yo. Eyo c'est le temps ok na chambre na yo. Mama kanga biloko nyonso, bima kende. Hey, Desmond, Franka, soki na 10 minutes oyo ekolanda mama oyo namoni ye kaka na kati ya lopango oyo, ngai na ofongola sikoyo monoko malamu. Kamate botu mama mpenza signe ye ye mpe azongisi. E bandeko ekomi ba réplique, ye mpe azongisi, ye mpe azongisi. Mama malembe malembe, bima biba kaka ko mama. Voilà ekomi ya matata. Bato nyonso te bandima mobeko facilement, miso bandima mobeko na matata. Abandi kopesa mama mitindo, bima na ndako oyo soki 10 minutes eleki nakosala eloko. E donc na ndako ye moto akoma oloba ko. Voilà bango na balali. Alobi non, lelo na butu ya lelo eza boye te, plus jamais lisusu ekozala boye. Tala espace wana olali eza ya ngai. Tala chambre ya bapaya eza kuna, yo ba désormais obanda kolala kuna. Nakotika pete wana ekokisama. Ah, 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 ah. Oh, ya solo. Mo naza na telefone, olingi nabenga kaka nimero ya la police, nabanda koyeba nyonso, nabanda oloba oyo nayebi te te te. Tika na, ça va, ça va, na ndimi nakei. Non non, okobima awa te. Non, aza na ye na raison, ye nde mwasi na yo eh. Sikoyo na miniti oyo tokoforce so makambo te. Alobi mpe na malembe nyonso. Aza na ye na raison eh, mpo ye bawuti kobala ye. Frank abimi na chambre na ye, atiki mbetu mpo na mwasi mosusu. Bebe, mon cœur. Bon, yo, comment oses-tu? Motema, oza motema ndenge nini yo? Vraiment, o humilier mwana mwasi tina ba niveau vraiment oyo bozalaka baninga banda kala. Oh, d'accord, chérie. Baiser, s'il te plaît. Oui, bien. soki namoni kaka mbebo no wana epusani mpa na ngai awa okozwa mbata na buki yo na kingo na, na mino wana hey, nalobi bie toyokani longwa accord nini tosalaki na eglise oh nazalaki na posa ya mbongo ah, mariage esalami parce que fallait nazala sur ke nakozwa mbongo yango malamu nazoyeba bien baccord tosalaki et une partie eza ke fo nabima avant minuit lelo n'est-ce pas nazoyeba bien pesa nga prix na yo nakofuta mbala moko ata mokili mobimba napesa yo mais s'il te plaît tika ye na kimia nalingi ye tellement makasi nalingi na nga te na perdre ye s'il te plaît tika liboma oyo bon nako pesa prix na nga nyonso soki nakomi près mais mpo na sikoyo bonne nuit donc bato oyo baza na boloko to ndenge nini mpo bakoloba te na liboso na ye donc ye alobaka bango batosaka na butu yango bandeko nani yango akozwa pongi elengi alamuki mpe ntina tongo ah pauvre desmond frank abimi ake na chambre ya bapaya tala atiki ye mpe te alandi ye ti bakote oyo makuti ya ya kolala tika ye olingi otumbula ye mpo ya nini apusani sikoyo abanda kocreye mpo ye azalaka abandi ocreye voilà kanda na ye deja ebimi elakisi ka ye na kanda asali nini alingi abeta na loboko akangi yango abimi libanda akisala nini ah oh, aye na sani ya mai aye apusani asopi nayebaki asopeli moto alali tala peut-être nzoto nzoto na ezalaki na ya kokauka ezalaki na posa mai nayebisa yo na rapele yo oza nani na ndako oyo mais eloko nazomona c'est comme si yo domestique na ngai na, na ntongo ya lere oyo ololamuka olali kaka na mbeto lokola mokolo ndako nalobi eh, nazwi mai malili mpo nalakisa yo ke yo oza domestique na nga mpe mwana mosala alamukaka avant mpo abanda misala eza lere ya kolala te message oyo ekota bien na motu na yo nde nazwi mai oyo ya malili na bwakeli yo epeso leso soki okontinue kolala pongi nakozwa susu sani mosusu awa na sopi mpe soki okoki kosala bainstruction na ngai te okosokola nzoto mobimba likolo ya mbeto bon yango nalobi voilà komi kosokola moto hey! alobi mpe oyo toza baninga bayebana mpe na ekole batangaka ekole moko tala masolo likambo na biso tozela na 6e saison à suivre bandeko angelu oyo nayebi ye nde nani akoya to akoya te mpo moto moko awa azoluka angelo aya kobikisa ye lisolo na biso tolanda c'est reparti.